Vraiment la carte émission le loto ya melbino Karine Ouattara Lampiana vandi ça succès ko vandi son net na ndenga lelo esinga mo libele libanda nga no 2018 ikutu na c'est so ba jeté na bala na obota na 3 binini oui muchopi koko na tantine fani to beta masola ba bubuli yonde to makambuza ba dossier za nenge kuna koti sakutu koko wana bikaki papa va biter Léon première soin papa na moi yo olingi odobe esprit maîtresse pas doba esprit n'était parce que on ngo sala ngondo lekilanga so lekinga dia esprit ya lokwa odobe nga Voilà, ici nous n'est ma camboula, la direction est solonde yango, la direction originale. Merci na Francis Mia Tembo, balbito kenon ka bongo. Et merci na bafan nanganya surtout, babonné na bisono surtout bolingaranga, appelle les labino ya grave. Binez Mbembo, autrement appelé Bolo Abonza quoi de la presse. Nazalia wa toujours pour notre team, vraiment ma solo boyebi bien que sur micro ya Bolo Abonza quoi qui sait que y a non y a ça ne va pas te causer vérité. Na source avant nous inviter, merci d'abord na partenaire officiel Balobi Fumutoto Mabilama partenaire officiel ya phrase correcte Binez Mbembo BCI Beros Bokote mobile bato Laetitia Midi ba parents ya Josias na Emiliana et Salabino bien makasi et Mebido Shalabi autoroute garçon moro bien et salo vraiment bien makasi et Salim Kapesa Balobi grand tonton et salut bien bijou beleza Balobi patron suisse mutana banda ko belé na kini muta contredire ngazate ou mela Balobi Prince Tumbono le sol colotron colo momi colo masolo babi ou mela parce que za la rayon a pensé na yo merci à Babo Matutu motema manger la mesa Babo Matutu donc et ça l'offre vraiment bien la batno so balinganga et tozo koba vraiment la carte émission le loto ya melbino Karine Ouattara Lampiana Karine Ouattara Lampiana bon messala mi mikolo la baronne pe manano to yepe na Karine Ouattara Lampiana on a commoné la nana donc 3 combo ya ba papa na ye na ba papa kulut na ye no so na ya koko na ye no so zui et tout vraiment temps au sol parce que internet c'est qui bouger ya photo lo barango vérité moi so ko bouger internet donc aningisi to ko lo baliso zongisi sous polémique na musique na biso parce que ça la net mo rolala ye ko la musango pona ni na sala ki bongo tu voyez ensemble na bino toujours la 4e émission Ouattara Lampiana Boli bien Binez et Bambote na boss à sito et surtout que na batonia sont vraiment balandango obi IC News tara diana bloquant IC News et pas Bros Francis mi Tembo voilà Bros Francis donc merci beaucoup non profitez peu copia Bambote héritier Ouattara Gatembe la Pulga mon papa Koloto Jésus moto ya Mbofé Rigola mon coco papa chéri j'ai bien piano l'idée à peine donc na moto na ma vie na ba Gocho mascotte ba Gisèle Zinda ba Yani Dembo ba tontine Martine Zobe na pesi sous ba mbote na Yani kilo ya na motema donc baza vraiment ebelé ba mama ye kombo ekiminga nde ekima ki Binez moi tes répertoire l'équipe comme Kimi et ya de maintenant si bâtonniers sont vraiment bambote na que santé ma présidente na biso à Paris Germaine Oungo merci naye maman présidente na biso à Londres Blondine Omari merci naye donc comme boss ekiminga ka boy et ya ka ngi te une émission to sala et tant tozo bengo lelo gola Ouattara Lampiana et lo bani Ouattara Lampiana, je crois que le monde doit comprendre déjà. Gola c'est héritier. Et pardon, Ouattara c'est héritier. Gola c'est papa Hervé Ferrigola. Piana c'est JB Piana. Parce que Binez, n'a aucun bonza quoi. Voilà de la presse. Donc quand c'est maman papa bolo, dinga mon se réfère bien ce que Binez endosse c'est pour nous sala papa. Ils étaient qu'à coco, nous toi papa, nous toi
non quand non boza kutu na famille mais tellement que c'est là na musala na oza fier na musala sala que lelo bata la binaise na musala pour sala ba kangisa ka binaise na papa boulwa parce que mon erreur le bibo mba na kanisi les amours référence les éléments mo boke asa musala sepelisa aza parmi les lots tobito zonga sima nga kutu na yake ebende mingi na CFMC voilà et pas maman dangi avant déjà ma camion se comme nzamba benda molimone en tout cas na yake yeba endorser la nzambe kana musala na koluba wana aza vraiment parmi chez tobito tanga ba 5 journalistes qui photo féliciter malgré polémique malgré bango ba de oyo krake amati ma okitata telemi wana binez kozwa succès za bien bat barna pour ça succès vendre sa succès. Yango lelo est sans polémique, sans polémique. Pour nga na cause raté. Naza pe montu naza hypocrite na bando flatter. Omoni sans polémique, omoni ti ba leader ya ba wenge. Il faut te féliciter abon. Que va ça ba succès plus de 10 ans ba vendre sango. Binez succès arabia biso soto lukasi. C'est nga na on pas sa succès er na zui succès. Vendre sa succès ko vendre son net na ndenga lelo et singa moi libele libanda. Et c'est un baiser à n'importe quoi. On peut baiser à n'importe quoi. Mais c'est quoi ça, merde? Succès, c'est quoi les autres? Il faut baiser à babou. Ce qui bon côté est vandate. Nous avons tellement de ça qu'il y a l'homme babaye. Net moi non bandol na Brazzaville zo bandol tikala mutakala. Au moins le attaque quand mutakala. Bat ma moni mutakala notre balembi. Ato tiki mabele pole ba moni yango trop na bible obi excès elo nyo se comme lisum e ko mabe do bat ba moni on trop babaye ba ko muluka ba moni elo ko sika sko zane elo ko sikate libele to mona nzoto nyasa to mona yesiko l'exception o kata ya ba kovo pour nga lo karimo condition na signé na kata kovo nyoso lingata ana likoshi e bongisi e bebi o comprend pour no ba mona na kovoter. Donc pour nous le bakenet si on a ce qu'on a parce que papa boulot ba bato ya féliciter kazu succès avant de se on malgré ba journaliste ba bima banani côté ezo matezo inda ya vanda kiwana. Donc pour nous le bakenet nga peso lelo no zo ba komona parce que ça parmi ba kombo et ça fierita mboka lelo to ba congolais to bossa na tito bina ba musique ba étranger oui mais c'est ce que to bito zo nga business congolaise ba tout no mboka na bino Ulu banan. Siko ezana batu ba osa ape musalango me baza batu asoni. Que devant mon payatunyo o ke li soni. Siko ba papa chéri ba batu oyo ke la sonité. O ke le soni ndeni tanondaza. Ye mono ko monende ngaza oyo ke le soni ndeni. A se comporter lo kwa mukolo, ebi ke na bana de abakoli, il faut bêtise na sa te. O non que ça menami so bana te. Obiso moto sala ba bêtise. Nga na ba grande sœur na to ba milai moko que to sala ba bêtise bo c'est comme place moi naza au fino pia o mona anyate de o comprendre que a ne peut monta bêtise mais en tant que moi na okula moi na ba bêtise o bana mais elle alo bana batuté que maman na nga sala na misu na nga bongo mabe omoni sko ezana bato sko o sa bêtise na bana na yo na mobali na yo na moi sinon ebike oza monta bêtise dans la famille moi on va respecter à côté donc ozo kombonoté. Malgré nga mona amutu abuzoba mais malgré buzoba nga mona zonga amutu pour ceux na zonga amutu te seki na RTGAP na ki ndata makolongulu to mkomsu na ati mayo no bina que c'est émission pour ni kuna la ta chemise de pour dire que mo pe na tala RTGA a boité. Voilà ce que papa chéri ba fait rigoler la vérité ba parmi donc on est vraiment fier yozo ba kombo na bango ba batu ba na ba défaut mon zima la moins ba qualité l'équipe ba défaut donc c'est la qualité sur 100 déjà ce qui dit ba qualité no et à 90 10 années c'est l'autre côté donc 90 ta zo dunda on 9 fois donc tozo mon na kutata ma bien noté Karine loko yo salo za kandoki yepsana no ngamisama mabe non même pas binez ezaka ko lingi loko omoni loko so lingi et ata lokwa libala batnyo so balata ba alliance ko yebisa ngate ke awlobano ke nena la alliance dans ça 50 ans na libalo te mais arrivera un ba osala ba 10 ans ba fêter poani po yana mamba mona na kati mais omoni pe amuta silika kangi biloko akende mabite bana nga ba mikie non ko tangisa bonte na vanda ta pour na classe abana nga donc pour non ba ke ana raison moko akangeli mutema o c'est la 30 ans de mariage mais elle a fêté 30 ans biso soto ya fêté 50 ans soni balinga na 30 ans de mariage nzoka te tant sona 10 ans déjà nga boma libala 20 ans avant ya boy mais ana raison na vanda ta po bana na nga lobi na bango batanga bana lobi ba osuna na vanda la tabana
mobali asa o alingi akenda ta okende une semaine yeme ngapo na bananga donc pour nous avant de li intérêt moko oyo alingi e ape netinga na musalo binezi na kutena mambo ibile na kutena mambo ibile okay na kiba kasho na lo bakama ba musalo te na kutana pe na makambo malamu mais tellement que na lingi on ba vérité na tangeli onte au moins ta cours yo kende au cours du soir ina tina yo yeba no ina ba no te pa no soka nga o ta ka ifasi to mona bilo musuti te ngande ba camarade nga baleki na ngande batanga na ifasi nga na yebi fasi ki grâce à bande ko na ba camarade nga ke ifasi nga karina kenda atemba mona yebi angote ina na yeko yeba ngo pona futela pembenya ina nde na yebi na ke oh ba journaliste ba chanteur ba chanteuse batanga kawa o ba robeta santé moi mbunda moi nini awa na iba kangote avant donc on a sali ba commercial nanga papa nanga posani zaki moi nanga asa commercial akomata commerçante le quoi lingyo loba o so na tana ba client comme ça ba kakolo bilo yo so na 600 maloba no na ba calcul posani zaki na moi nanga ngilo ba azata secrétaire à gouverneur maloba na aussi sango na ba pa ya gouverneur obeti la ba ma solo soki ba yamba bango ba so pe ba yamba ba onte ba zongi maloba na komata avocat o samba rapport na ta ba client mbongo ikoto moni aka même pas na idée e ngamo pe na aka na idée on a te mais tellement zelo na linga pour na linga no musique makasi na linga musique na ki déjà ko solo na ba misia menene na aka déjà mukie batum sous le bakanta ngo kis et qui cité Binez non pas exemple tom sous le Binez le monde de la musique il y a 5 ans nga Karine Mokonzi na moins de 30 ans mais dans le monde de la musique na c'est 17 ans tous ala na tukoza na matière moko en fait Binez a outine na mamna ba français a outine na famille na bango a se respectaka a eu ba diplôme ne ba licence ne aye musalo yo pour alingango mais eraye tam su Binez oye banana Bill Clinton lelo amona Bill na teva boaka mais tam su ngabilo aboaka na yebiye tam su ava pa boaka na clip wana na oke yebiso peke ava boaka na clip wana ko toujours en alia raboy jour bilamba balata ko te utake pa gibo ko polo po anini po na ki kati ndaku donc ils en ont qui nous quitté wana nya socio na ki bon mais era pour nous expliquer Binez et lo so lingi on a pris exemple à libala pour libala ba so ba na posa kota libala mais so koti na ndako ko mo ka poso bima ba biso be ba tutu ali banda posa ka netinga no bi 2018 ko tu na se so ba jeter na bala na obota donc Karine Mokonzi la ta voile quand o yaka anniversaire na oko ya lisusu malo nde fo boyana Angélique Ntima je dis pas est-ce que libala moi to manquer parce que OK on va na poto pour papa za na poto bo ko s'installer te poto to bando kende to bando ya to ko s'installer a musala ngeza ka poto no kende yebi Binez na biso mo ba to tala biso na balinga biso so ka ba monyo 3 mois 4 mois ba bayo pour au comédien na poto oyebi de avia caillou oyebi via obima na malili na hiver oyebi déjà aller kaba pesa ko kaba 50 € na bon oyebi pe ade na libulu moko te ke no somba bilo ba griffe erikita kawana oso oyebi yango siko elo nini yo oyebi to bondo kabelo libanga kaka non ba ko masiko ko tala nani abimi na kini mikolo nani mikolo azana makambo yenda bwa kanga donc siko ngana ko perdre en côté poto no bando kende net mobile nga linga kaka bibana biso soto bota bona poto par rapport à vikuna pona bana oui mais ko vanda musala par rapport à libala nga so na bali na mobile nga to bando vanda na mobile nga to voyager ka to kinda poto mobile nga français donc voilà et là biso to quitter la ki bolo abonza ko na biso Karine to ebio mingi pembeni ya héritier watanabi attaché de presse parce que na mo émission mo awa ou l'accès sur carte na yo zaki attaché de presse héritier watanabi et lelo pembeni na firigola to ebi to zo communant on ndenge nini eloko yo luki zo la pongi ko ningisa yo ningisa internet émission au sein na papa Hervé d'inspiration émission na ki ono wapi en fait émission na papa Hervé je crois ebi combien de fois na dérangeaké non 5 émissions la dérange qui peut inquiéter Papa Hervé émission et enfin Papa Hervé qui anniversaire nangate musale binga qui na Lubumbashi donc pour nanga na koki koloba kana langa jolba ki izoka cadeau anniversaire nanga cadeau parce que lelo Binez ntokoki bando discuter si côté Binez na lekio na bassin te Karine na lekio ata to weli basa tanga na lekio ata yo lekinga to ba miste
basango et pe ça soit à s'enfronter so ngana binez photo we les photos we la binez ayambi nani binez nda yambi binge fona kina binga pe fona yamba et lo ki sanksi ngana binez to ibana ya micro musala donc avant na bandotela ke binez akange kaya la te chemise bien il faut na tano mais binez ndenga la taper bien bozo yamba na a tese ke lo ya ke binge fona koteli la ngobo po musala siko tozana na problème moko ngana zo kwa combiner ngo bien parce que na clair n'a pas perveillé binga mon papou chéri tu vois ta vanda nanga au moins papouche aibi ke Karina lo ba mingi mais so yeli ke papouche Karina ba opso pekete o Karine te mais o ye pour aba wana mwana ayebi ba act nanga ayebi combien de fois ndenge comportement nanga izala attends ibanga sur 100% te maibi ngata 98 tanti Fanny ngo eza nani parce que otangisa ngoti na Ferregola tango yozo ba tanti Fanny maman Ferregola tanti Fanny donc azuna maloba na mnoko na yo a confirmer ngo suna mnoko na ye et perception na explication ya tanti Fanny parce que yo ndo mtobimisa likamo tanti Fanny wana tanti Fanny aza moko ya binemi nanga na 3 binemi na 3 binemi oui muchopi koko na tanti Fanny mais na mono nze papa ba tanti Fanny engia kotela na ye mwana ye mais siko lokanga na yembi baloba jamais koko dia nzombo siko loka baloba jamais que telle fille telle père ya kaka telle fille telle mère donc loka yenga kotela mwana ye on a bise ke yepe na koko comme c'est tontinte ye a penza papa na commissaire maman siko koko alors donc koko loka biso to lingana biso ka mbela ngo papa français ba benga ke mami donc to commissaire bongo parce que ozo linga o kota eloko moko ya yoti omoni nga na binez na opes exemple akoko dia nzombo nga ko dia nzombo to na problème te nga on a ça qui mission exam sana nga binez nga za ka hypocrite te je crois na ba ki journaliste na ba ki animatrice to e bien belé ayepa binez bi akepa bibi kapinga te bibi yonde akepa isha koko aisha ndete sarafio na yo makambo nga na kasko bongo te binez ngala bongote je crois ça fait 2 jours to lobby to soleil no na WhatsApp lobby na likamo bone msote binez ko sa bongote pour nini pour le lobby binez moni bato ba talent bo sepela no binez ça me bien ya poser ba question poser binez boy so ki ka 3 mots bon monote ba bosani bola mo binez e ko binez journaliste akala po bon mono kate bana bezote beba ke binez bali binez obela binez o mona na te ana ba makambo privé moya lo bezate bango tel bango ba monote ba bosani omoni donc alors ersiko bat ba talo ba piso chance binez bit na internet on a combien de filles et puis que tous les jours ba bota prévenir que ngana to tu yamba pa internet na tu na site longine na oye bango te donc pour na ko ba ke batu ba bota ka butu moy mais na ko bota ma o bato na ba bota maka ba oluka ko yeba na ko talama sko binez so zui chance quand même moi wester batin de la code que binez pas vanda kakiata na bois ki bango te wana batu na nga yande na ba Giselle zinda ba ya ni dembo na bi ke pongi na lala c'est la famille nana ba jili kintima na nga ya sali banga suna mseka ma copine pia ka la baronne na mbongo te na chelo $1000 mo bebe ya mikolo vous comprenez ndeko no toni nte camarade ya san libanga lo bananga te ke Karine oboka ngate pona boka kiti batuko bakama oyo na Julien ngolo baki camarade ya makasi bondeni to ka ata kombonete jamais pas bananga ke ma copine andeni libanga te ayebi côté to uta place to koma côté to ukindi ke Karine master nga me akota ba guerre na ngondre ko ndeko nanga et pour akota ba guerre tam suna moto andoka bele jean chemise mais natali ke yan pe master nga o sale ma bibi lobi osanga lelo to kabwana na boto koma to kabwana kende na biloko nona ba ki danger na o comprendre binez mais siko lelo na musalo yana ba journaliste ba hypocrite na bible lobi so zatiede osanza yo nzambe bible mtelobi ozatiede o koto malili koto moto nzambe osanza dans l'axa oza malili to za moto bango ba bungo nga na bongote na regretter na comportement koko dia nzombo à ma grande surprise na côté na téléphone na kuti bloquer na WhatsApp o bloquer nga pourquoi parce que dans nzombo ndo so la bien bobenga na bokoma na WhatsApp bien ya makasi na yebisa na yambe na émission ebi condition pesanga na boya nanga condition nini teloka bango bakanisi monopole oloba keza bango to bandasko ko loba o comprendre pour bango ba mama Marie a mission te binez
ngano lelo to ke beba na bandenge nyonso jamais non la mukana loba mama ba Binez na côté na mambo ibanda ndeni mama na simba micro te ayebi makambo na biso te donc soki mama na kota mambo ezaki ata muso ba tungisa mwana nga Binez mama e likambo nini mais jamais ta ba tungisa likambo nini na profiter ke na yo pe mama loba na mwana te non sango te mama mama fait rigola o ko finga e. Ben oui, tout le monde a internet inde ba koti si komba mama Marina Buzoba mais erbo koti c'est Binez elle quoi otalinga Karim mokonzo lati lantia blé koto etenga mi bongisa mais yo mo bosani otala ya yo lati ya chocolat pour ko balanga bongisa na ba ondeni yo moni yanga avant moni yanga zoma kitata tala pe yo bien au moins te koto pe tengami erbo lo mama Marie bolo mama fait rigola net nga mo Karim rigola nanzi misiko na tuni bino lisola vie bombas wa bosani. Il faut beaucoup de comprendre que ma cambiza, mon ne pas que le bapé eza. Mais elle se tourne le bapé. Laetitia Midi. On a le dit vieux bombas. Madame mon coco dit zombo place à ça. On a soit vendu des nébili acheté à comme le caboulé. Tu bête ma sola babouli yonde là. Pour ma cambiza, ba dossier ça. Mais total à que Binez a soigné peut-être na bibi kapinga. Toti kabono mamna bon mais so yo Binez ngo laksanga ke Karine yo lokwa yo mto yamba ki bibi osali mabe et non la qui sono ba mabe o yo salaka ba yamba ko et puis plus de 10 ans bo finga ka faire tout le jour il y a tous les jours net nga ba ya faire nem ça peut pas faire trop c'est trop et comme na ba buzo ba msunga mo non laksanga peut faire moi tim ta comme na niveau aboué bayebi ke osaki lote olobarate ata sali osale lote donc net biso batuto linga musique okomo misa biso ba yuma net nga boy pa faire obinisa nga foutaise pona kana yo siko ba otala yo ba osalo boye yo mo poza na bon mo poso ozate to ozwa ba place ke bo sa bo ete ya lwa lelo ngo simba mona faire rigolo na ba te bo simba ete papa bango so azaka nga linga te mo si lonta ke papa bango mo azu comprendre na mukili etu na o yo nani na e papa na na bon mo ilongwa wana. Au démarrage, Jésus de Niance a démarré un tout tindi. Bon. Au moins, nous, ils ont battu le langage, mécano qu'on retire, fait rigoler à n'importe qui. Azana nos responsables à marier, na bana. Azan numéro 1, il y a entreprise na yé. Donc, au kokite kako lali pongi tonde na mela qui se peut ba masangambi l'anniversaire nanga. Na la pongi na lamu ki na kuita masangambila na tinde o bandandeni na bandotindi no bandona na gauche na droite mama on expliquer ça na français to na lingala no bandandeni li solon e bandandeni la tikali ko tindete ko tango yambaki o monto ko zangi mingi na parti pris na ye ozotika ezo finga ne batna do démarrer ando finga motute ando lo baka vérité yeko tout ceux qui olobi ando finga fait rigola fingi netinani oh là la muka bingani koko dianzombo ngande tantine Fanny nenge kuna koti sakutu koko wana bikaki papa fa bitele no première soin papa na moi yénante soki siko to lobike ya fingi pour faire rigoler fingi te alobika vérité makamba bakipede mambebele bele wana se Alexis banda kupona donc no filmer banda kupona Binez nde yo lati chemise na jeans so za ngo 5 o lali la mukina mokilike ba chemise na ngo 10 nga Binez a voisine nga na bisko kezaka 5 au vanda noto banzo finga nga keko tunde na bana leki Karine na ba chemise na 10 aussi longtemps bosani ke na betrape tout repano na bi kezaka ngo 5 au moins te ke komisinga na suka na linga pena laksa mokilite Binez ti kokosa wa madame te oza madame ndeni yozo kosa bato na 5 chemise à jean o ngo ozo kosa bato eza 10 eza 5 pe 5 on peut na ndiko expliquer moi ozo ko pas egi beaucoup polo mususu wana ozo ka ngoto musu na c'est pas Blandine Omar oyo kutu ya blé makasi wana kutu ya manche courte ozo ka pas Germaine Ounga oyo mususu tam so somba ka moko siko o comprendre alindo lo bana fingio pona lo bino vérité soki na fingio siko yo bosani onyo solo ba rapona nga ofinga apona nga wana siko soto kangisa ngo esani et puis lo ke kamisanga comment va venir bokyo comme agité et le bino yemo faire rigoler ba ki kisi comment monde entier bokyo comme ki peleke c'est ba chroniqueuse koto ba la la te ba chroniqueur koto na bango mo ba kolo makambu ba la la tete il faut vous apposer au moins que Jésus de Nias l'équipe on mail aloba te er pa bien loba alobi ba mo voyage kene musala pour no ba ki ana temps ki peleke c'était à peine muto apé ça qui vertige te pour bango la qui se fait faire rigoler pia bon vertige au monde dans le barabo Binez ata yo moko bikete kama na Karine am tolo akol bana ngabo e non lande te ndenge ne mais ana likam super na lobino te Karine na loba makol bana ngabo devant ba tuti
a déconné pour nini autant que trop c'est trop Karine alobana sekrana tika mais excès de tika des actes oyo et salamiona eza excès tantina ndola sabatuté na ba live na ba live na pesi félicitations na mona na ngola zo ki ba trophée ne misatu Pedro andola sabatuté na ba live ngaboye oh binez yo soko lali na tongo sepeli yo moko lobi ke lelo il faut ba mona na kangi photo peut-être non que tu as photo na nen lelo nde na lali na la miki be ba mona na kangi photo na Henriette Kajinga na Suède oza na mbongo no osepeli futa billet olanda Henriette Kajinga na poto po bokanga photo bato ba ochango kana ba page binez danger kangi photo na Henriette botaka Henriette grande dame siko nga nebi peke Henriette Kajinga ane grande dame mais ça non sko ba idée na ngate na kanga na photo il accepte que nazangi mbonga billet siko yoso kanga photo comme ba to bomona atena ke nda Suède pa pamba bomona atenga na Henriette pamba oh yondo moni Henriette Kajinga danger tom si yondo moni danger ngata msuna mona ndeno ila madinga fait mama Herkeli bimi mama bebele bimi moni Herkeli wana azelo côté Herkeli soza ki congolais ngaza kwa koko wendo ka koko wendo na biso moko o question na me repose en paix aimer biso boya ki sango na kata Kinshasa solo bipai na bipai azelo te Herkeli anani asala ka lelo azosani po lelo to so na mamba lelo binez mutalenge sote kata journaliste moko ya binez biso bato to banda musalo na biso o na bino leka o munyo so na temps na yi o répondre pe ke lelo binez bolowa parce que nazo simba micro lelo non ça makambo mukili etalanga lelo do o yolo bananga tamso yo salonga na otanga parce que là on est sala ki boki filmer so banda ko ya Jésus de Niance ouais ba idée na oka non ba idée na ngate eza trop c'est trop au moni mambo musique yo etambola na mituka etambola na lamba mode griffe bimi lelo oh tout le monde en débat basi ba kimelango oh fashion yo ko mamba fashion te mamba fashion muta mi place lo bango seleo parce que biso to kimara ba classe seleo la tradia boxer ala ti pantalon boxer et monana keta mususu pe boye ba yake pa bino ba yo tala bino na famille ba obenga ba voyou poni moi mobile yo kitsa pantalon boye boxer et monana oh voyou so ba ina ba bilu wana ba tente ba suki ba kangi ba mish oh mi ba ndeni ba banda ngo tongo lelo yo surtout la bato yo yana fashion yo yena ngokan et le mal on t'a fait rigoler mon que aura fana vite mana to kita no to mata binez to kita to mata to zonga bato nde fait rigoler lobi to côté la sko mututé na droit poser ba question tepo et à plateau na yo mto yambi nganga na droit réponse yo na droit question mais na habité c'est non que c'est que le binez na poser question et fait rigoler mba vite imana non tous nos canettes musiciens n'y sont les 5e génération autant il y a nani erana tuibakai entre nous nanenga mabete sans polémique soko yeba musicien et un micro non loba pe que Karine Erfera yimba vita imana to yoki ngo mutu boy musicien boy pe 5e génération azala lelo pe asa succès azalaka mututé au moins on a mututé comme on a Karine Watin Bolampiana voilà mais na biso moni série wana mututé fait rigoler ce qu'on ayemba ka vite imana bakama ko yebisanga na ba victime d'amour ya lelo so to comment on l'a ba bracelet belé so na sopi argent boy c'est fait rigoler nabi ya landaka bakata mande batika ya landi basala ba landi asoma ka ba voiture ba occasion za lelo tout ngani on fait rigoler siko c'est Pascal Obate ya ndenge ba makango bazalaka omoni mwasi ana alliance ana kati ndako a trop serebi ke mobile nanga ba Amazon yo mona Amazon abimi ke akyo landa ba ebise ba mona mbal ne hotel ana tante ebi kata kiaki oya ngandi ani yebi na no trop sir mais so moni muto tout atalo ngande ba embela nganze mo ngande eza aominzi mate awtala dia ba yembela nga na Alexandre na mikomisa na sala boy po ba kanisa nga oza okomi na ba stress yo moko mais rien moko les grands cours avant da ba kia la phrase oyo ka pe banzembo yembela ba tumsusu mais yo kasko phrase okina maloba nde place na mona ke na biso ko te to ko to loba ke mère Amazon penza yo maloba raté papa yembeli mutu boy papa sali we to ki sanga bot mère Amazon na raté siko na yo ko ma pe première dame na mon pe ke mobali nanga on a wele la na mutu te na zanga mbanda a lobino lota sali surprise na anniversaire à Côte Studio Embelonzem na yoki nde mère Amazon na ndo kana bi ti caméra ndo yo kande boy mobile no zo adoré yo
a ko ko no likambo boy to habiter na lobelo na nzembo pona singa mobali nga amta soni nga mobali nga da soni on pela tala ka ba karo ande mona ba sa ule bunga batala ka karo amta soni so yo ndimi ozo no ba rankin ka pamba pona gola binez et on tozolo bati parce que tant ozo démarrer ba tanti Fanny tant ozolo tanti Fanny on ba bio linga ka été parce que o revailler abima na yo ye aluba ke yo ba guna été olala na photo ne boy chaque jour na mbeto bi bato bazwara ba salani. Baba, toute vérité n'est pas bonne à dire. Tu as ça, sa conscience. Au moins, ça allait mobile à mobile. Il y a mon nom qui va gua baselinga qui a banga. Bama komi lai. Masque de mobilité. Il y a un lesbien de il y a un lesbien de moi sans na fait au bago za moi. Voilà. Donc au moins, taka na niveau na dimina za lesbienne. Mi bali basile. Siko yena ki danger na ye. Ayebi. Que so ki allait mobile. Bagwa basi ya lingaka na vie bataille ba makambutu yango nyemo pa yebe et surtout ero na succès enga yabwe mayebi kenga na muta banzoto na muta sentiment il faut na satisfait so yo lingaka te point pour batrika ko na GB ngaku ba yo batrika ko na GB ba yo trike nga en retard ke batrika ko na GB batina muto ibatiza muta benga yo oke so ba kolina poto nzone pa sim so touche na GB bakoli kutu enga bo muta bengela enga ba bolingo makasi asasi mo bolingo na téléphone bolingo makasi olinga te nga mamba bakoli ozwanga te na lataka poto na bimaka na mba poto demande na vanda boy c'est na bisi ko na micro no binez na décidé peut que te na minute au centimètre mikolo boy et senga ilo o moi kande na vandi boy et senga te na mela koka et senga te ba tshela nga crédit na te ka boye nga na mutu pe na sali pe na lobi etikali bongo po ba opé bazala avant na loba o babysit o tshemo so era babysit tellement muso a remplacer de aussi longtemps makambo iza ero yete so ça rend no na ezeni te so ça rend ngana ye ezaki nazaka hypocrite te na kokape bat balia batu c'était binez alors c'est te ngoli ngo c'est zande nga maîtresse o les quatre batriko na GB o ya grand hôtel ya ka GB et simba poko triquer faut ekota so poko triquer faut ekota mais kota il faut côté des jours fandis OK pour na maîtresse l'axi que na terrain no pe na bimi nga terrain na ngo kota bongo bima te binez surtout quand on est sala isuna papouche o koto bimi bon abenga na nga na orchestre bandi na ko benga nga ke comment mutu wana ya ko titi na terrain na abima bongo o police biso abenga na nga na ye bo benga ndeni tamsu ne kiri na bo momba yende yanki na trike no yanki et puis na benga na suka na bi banda na oyebisa no tantine mukonzi na bino loba ne ke lelo kutana na maîtresse bozui chimie engala bana ba français ngabi t'inquiète non l'action que naza joma na betanzango na bomwana na mukolo bwe na komo chaka maruna misa na isu na tati de erno betati l'accité que na ebitete na betan makasi na bien peu bien mais na vanda kana tala et atrikanga ekotati ba auto trikanga sko on a zo informé ya kala mingi te même pas 3 semaines na bi ke place ba yo quand ba calme alors ouais c'est Karine Mokonzi to linga ko mingi wa numéro 1 na internet non toi na ba benga ngo banini toi na ba marchandise na biso il faut ka to kanga yo photo na ba marchandise na biso pour etekama to poster photo na ba réseaux sociaux pour etekama to komela que na Facebook na Facebook te na page officielle na WhatsApp imotango na blocage sur même Facebook na ngote de autre ngabi obo komela ngate parce que ngaso komela nga même na messenger non tanga te po ba message mis ou passi non attends non bela on a la ta manette non OK d'accord elle est qui deuxième jour mais c'est comment on ne papa marchandise mais nous ils ont marchandise moi c'est quand tu prends une photo après to PCO parce que photo me mon pe na bralima business na biso bazonga des semaines il y a tous les jours bati nga pe mon bel mo ya voix bien nga na muta ba voix mama na moni trop c'est trop na son OK lo ka bolingina kanga photo na ba marchandise na mino bo zap to na gombe na ville OK no tinda muta ya na azo ba marchandise ailinga na kangi na ba photo na tinda mi photo pour poster il y a pas de problème d'ailleurs non ça no cadeau nga mo pe na poster na page na nga t'as plus de 100 000 abonnés donc bino côté bo cha état ma bien té non tchang pas na beaucoup copier d'accord tinda mutu babosa nyo kata appel bo discuter
wana msebisi oh ndeni uzuru bane atinda mutu biso to na besoin na ye moko poso ki a été bineni to lambe yepete mozo mona teki banda to bandi ko benga ça fait des semaines en compliqué c'est comme on dirait zotimbe la biso ya on a ki na choité on a ndimi na luki ba voix on oye ba voix ote ba kati téléphone na tinela ba on kiodo moi la réalisateur na nga oh ana ba numéro na ba on na tinela ba on réalisateur na nga réalisateur na benga ba c'est comment ba vandi c'est une journée mobimba oh on te rappelle te biso place toza journée mobile ba rappeler été ngape kutu na kiparama mbonte na vandi na mone les 4 ko bengele ki na tindela ba 33 cheating siko luka chef na 33 yebiso batamone bateso bakamwe oh mais oh batatantine herba monye basutu ki oh mais numéro tozo benga ni batatantine Fanny batatantine numéro oyo bino ba expliquer biso ke boza yango karina habitué tozo ba marchandise to kendi nango wakanga ote kolo téléphone on bo solana déplacer oh même ni met bo pesi biso adresse ya ba komo lia munoka ba benga ba singa na rappeler ba on bi boko yokate tantine botiko sopa tantine ko o mo teke bo bi mi tantine tande deng na bi tantine na bi tantine suki zengi pour la deuxième fois et ça ma bi ta ko no ben on lo bon même te ta ka micro bo so no bi pano pour nanga mo no okeli ma no bité fur oyo ku fa attention na lo baté na ça quand na comprendre to nzé na yebité bango mo be ba vanda te ba beti pe di solo to raté Karine to ta ke c'est lo mo bo ya jara pibi to raté to lukele susu yango no lo ba na caméra micro botanga bien kande na zaboy au moninga binez vaut mieux na kufa ke pardon au moins liwa cercle écoute te na mo bimba bo ti mo appelle bo ko tsanga bo zipikanga ndenge kawata ba tembe ko silate yo aussi ça tembe o anani so zoki obimisa makila vert et makila rouge makasi oser l'autre côté garçon mo bo senga no ba photo ko garçon te yo za fille so ko mo to kanga makasi no poste et un photographe ta photographe un photographe si ko net yo photographe o ko mbena ba ido loba net yo po ngo kebisa batu yo et poso ngo kebisa pe rande ngo sala na numéro 1 ya rumba banda bando yemba vita imano za fan na eti lelo azo yemba manix lelo otozi benga ngo nini ba poisson d'avril lelo otozi ba jugement otal la ke makasi preuve ne ke bago faire rigola la tia seno inane na libogo yo ozo no seno 2 mois ko na landi muninga pour faire rigola lo baniti yosko so moni ka faire rigola ne loko okyo luka ngombango tindi photo ba lukelo après yo lobio alandi nga faire rigola ande na tante otala ke afulu olubanoti yango lobaki no ke ngatem na tinda ki yo OK kopia mbongo oyemba na ba français ngo so na ba anglais so po yembi portugais muno ko yembi ka yo mom to yebi ndenge simbiti kasi world te simba is a world OK world na America world na kin so ezape ya world da solo riana ye wana ba pasolier banzoto pour comme muneni biso pe toza ape na basala ba chirurgie to ke pe basala biso au monde ke ça en Amérique ça maté to ça pas ta C4 makasi comme d'habitude net ngabe fia C4 fia chafu C4 makasi na chafu o melango no melango ndeni biso so to landaka ba riana ba star Amérique tano riana ndakomi abonné je de romela na tante pia ana mbongo ninga siko na mbongo te na profil na via pharmacie relation na yo na koko wana uzobenga so koko dianzombo olinge kufara pour émission moko sala ke mais bo solo la bien to solo la bien nga siko na za hypocrite to mo ite na bandeli le subinese to solo la bien mais nazande hypocrite te ke na ye koko dianzombo limbisanga na yambo pe asenga nga na yambe na kene pe musika te koko dianzombo no yambo mais to ça na internet na kene on a RTG ote ya lingika plateau nabi ta koko habite ko sana maîtresse yo olingi odobe esprit maîtresse pas doba ke esprit nete parce que wona ngosala ngondo lekelanga so lekenga ya esprit ya lokwa odobe nga ulikelanga esprit ndeni pona ndenga ite va direct olingo betangelo mobo ils a dia en direct mais ce qu'on a internet obetanga ndeni nga mono mokonza masasi obeti ozui okomisi yango rando mba moko obloquer nga na WhatsApp ba manka ba respect ki na kashote batno se odemara babanga ko ba même na justice ako banga te bongo sko nini bakanga yo te loko moti te bakanga au jour continuera ka ko démarrer te bakanga nga et puis binez il faut yeba que so za célèbre faut bakanga quoi muteba na ko lika Jackson azate Jackson akana ba relation makasi parce que après Jésus et ana mutu moko tayeba na lokwa Jackson mais talaka na Jackson niveau relation mais ba tche kraka
donc pour nous que ngati bakanga kanganga pe bakanganga et surtout que ngabi na ngana sepela bakanga poani musala mabeka ke izala net no yoksa mama na soni ke bakanga Karine bundela mobali bakanga Karine ko ba na bineza yibi mo 200 bineza et comme iba samba keti kachote wana ndi simba te mais maman wazara tozonga na totema parce que bimba wazara kate ba monena na photo te obimisa ke to laksaka eti qu'est-ce qui se passe na bimisa ke te na laksaka te parce que na ko ba aza être cher nanga na ko tsaki na ba bêtise nanga te maman nanga na Belgique na Verviers batu ba yebi batu ba otala biso ba na ye po ba benga nga Karine boy maman nga kana Verviers eza province mo na kati ya Belgique so na na été mobile nga sola na na téléphone ni lima donc pour nous le que et non ça makambu nga na luka lipa nga te non ça ba base nga et non ko ta maman nga na buzo ba parce que mon ye ofinga nga non D'accord, faut taper ma poste. Ba anniversaire n'est qu'on a posté. Anniversaire n'est le 28 novembre. Il y a le 6. Il y a David le 4. Il y a maman Nangezaka le David grand frère nanga. Donc biso on entend la bateau on a novembre voilà. Il y a maman nanga quand en novembre le 28 na posta kete na benga ke na téléphone na yembeli et puis na moi quelque chose na chelie na wester na sepeli c'est que maman profiter na jour na zala bien mais il y a jamais maman nanga ba mon elongine mukolo ba moni pia ke mobali oyo pia bilo amasanga maman star ibo maman star lipa na nguba ke maman star maman nanga yam kolo simba ta micro na libala nanga loba et il faut mukile buka na bat balala tende balala était jour anniversaire nanga il faut internet e ko tambilinga ndenge message Jésus de nia c'est mbilinga et ko tambilinga pourquoi parce que munya sol katala maman wa Karine nanga andeni aza koka atoboka lisu aza mwindu yepa chachoko aza métis bongo aza maman star yim ko no poster photo ne mukolo ba mon vidéo il faut vidéo e kabwana ndenge ninyo e kabwana ki donc il faut template donc il faut penza na 3 heures du temps na ça ba 80 000 vues na ça qui émission faire il faut photo maman nangé ça bongo pour ba mon différence ya ba maman na bango ba leka konze ba lipa nango ba star so leki star leka inaperçue star so okutani elo ka bato bakutana na Yesu ba sepela bazoba lobiko okutani na star ifa fino moi aussi moi provision fi oye moko na maboko makrasi prévenez nanu na ba journaliste ba animatrice ba kat ba côté lo ba kamusanga poani o matata mokote ata boato pamba ke brazati boato brazanga na futelo laisser passer non ça ngoti bato kutu ba ça non plus de 10 ans bato musu ba couple penza na mwasi na mobali ba bibi soto okufa pona ba che corps et âme na bana na bango ba zemezo kota kaka soki pe na musala na yo ata lelo ata merci à pamba et on a kuta mwasi okela ka ma umemi na voyage na passeport à danseuse batimbele pe atikala na passeport à danseuse zo niveau menga Karine Mokonzi na côté la ka bibi na bengo ta bibi kapinga binez na bible bi mtolia na mutokiniti et amsa non sala na bonne mine pour ces 4 ans on met là il faut zapper na bloc en lien il faut zapper na yo met là et ces 400 en bloc en lien te oyibo comme lengo oyiba ce que tu si qu'on a mis là ces 4 na chafe no oyiba te no lenga te no senga te au moins te ki na ba rendre dans kota seke futa ce rendre me manga New York na nyata New York mobali te mta me manga na mwasi na pe na mobali mais mobali te mta me manga na nyata Belgique na mobali ko tout te mto Karine pia ta passeport ndenge za te na nzia musala siko opeksa rando ndeni siko na tuna na kawana nani ba meme na keku musika te Dubai ya pamba nani ba meme bo monte ki boko ta maman na sentiment bo li lonte bo zelo te po imona akabate ani non na ngote et ane jeune mo bo coopérer au luka vie siko o yaka so yena TV ngola ka sabato nzo bongo ze yo numéro et o bon adresse na o ya on pas perdre valobaki tout comme on luka bona ba résidence faire rigola vanda ouais faire rigola vanda te bo tu la sabanda kwa batu ko business o mwana ndena boy ndo lo so la kisaka ya bango o mwana ndena boy na mutuka te donc ce dans mutuka ya business na tambo na on sala on télé réalité na lo ba peke mutuka ya masa na business ya net na zo mutuka vie na choisir matata pinga petit na tambo na no lo ba pe ya vie na jamais na est-ce qu'on a kosa mutuka na na ocho somba ya vie na couvrir ngati yo pa masa na o couvrir mais conscience na biso to yebike na yo potel yebike Karine na kosa na mutuka te mutuka laxi yanga po ba leki no ba yebi mutuka no ba ndeko no ba yebi peke o ya business matricule ba monde bon ba mo pe na ba camarade ce que o kosa na o miko so mo ko ba to ba yebi ote ba moninga pe danger Karine na mutuka moko mikolo yo
nzoka vérité atoti kolakisa bilo ya bato nalakisaka ndako na betela yango tolo binese bafi bandosa batele réalité bandako lobebele kolakisa bandako na bango bakiti badiva basomba na bacommerce nakende na bango mosika te natambola makolo bino bwana mituka somba diva 5000 eya mosika te ana orga na villa 5000 okuta nkana ndako ba ministre mais so ezoke ina ne somba ngoto ndimo o matia pe makolo ya yo o mona te ke basala iso batele réalité na bandako te o lakisa nini rideau yanga na senge pa Angelica Madelena mais rideau nini qualité nini o laksani frigo na somba na mbonga mabanga frigo nini naka na kini me ba frigo kutona banda kwa bana poto naka na kini okoti na chambre na eleki na ba hotel ebele le na pesa ba tu devoir ko kangata photo di ko ambe tu nete pona ela kusena mabe ngada so na tandi mbe tota mobile no yeke tala ngako mdene ida zunga talala au chambre poto zo bela to mona ngo to mona ngo bana poto donc tokota parce que tokota ngate na sama mte ba ko ngisi ba bomba ko to bani uti on a une douche salle de bain ba ko tu ba yebi déjà j'aime en tout cas je laisse douche voilà donc douche na hein parce que sommes dans le bateau on a peu après il y a le palais suis non et suis chercher pour vivre dans la mode et à Versailles elle m'a dit dans la Gisèle Zinda neto ba vrai Gisèle Zinda pas être là il faut pas ça chercher chercher ba là on peut battre un théo ba blandi no mar ya oh ce qui choque c'est ni ça va na sukola ya ngobi ba binga ba couleur c'est crapo sonanga ombia miel bolu comprendre na ba poto na bino isa parce que toi tu pas sola parce que maquiller les personnes sur internet oh ya ba visiteur ouais wa chambre ba tu ya leketu janvier mta récupérer okoki okota na bo comprendre quand des blocs na désordre c'est parce que tout ça quand émission vite fait na ibete c'est na yeba otenga pe ato ngumba tenga to et puis ça to bimela ka brisque parce que bolo to boko de famo mbeto ba voisin routier parce que maramoyo mo ke moi moto voilà est-ce que passe Karine Mokonza la awa parce que makambo mais et fait que ndaka abui parce que to lembi ngana danger on toujours mon eloko te eza ba pousser au bon na salle on a checké dans mbeta na pembe na salle yango moni kutu RK na yina on a bois ki o kutu moni oze lamba na la telo donc na e fatigué na longoli kana sukoli na lati puta kao pour mon rafimo pe à respecter à mobile moni côté na lala attends attendez mbetu to voilà surtout si c'est un émission parce que ça on se na koye voilà tout monde qui vraiment na suka en tout cas janvier comment et jeunes ils ont sur son micro avant de clore émission on a pas si mbote na balobi comment fumu toto mabila mais aussi bien BCI Beros bo côté mobile ba Laetitia Midi babi Josie Laetitia Midi Zambe aka camarade na ngai nayibi aka bona ndenga voyage na banzondo siko mona ti ba Laetitia yemtolo bano penza ke te Karine fa ki nzamba sungi fa ki suka bwe po na bandi ko bunda ya binesi na basa mo ile kabwe na CD okyozo elema na ba transport nanga lelo ce que comme futanga yo osala no so 10 ans na TV so 11 ans na TV ngati na mémoire na TV ki pika osali no ba mosinzo ko banda na ba camarade no tambola na bango ba Aisha ko banda na ba Sarafi na osali bango no ba ki mosinzo kuna oye pa nga na ido sanga mosinzo nga maîtresse osanga mosinzo ndeni oleka senti to na na senti osomona ngai kutu na makambo na basangela nga koko tanti muchopi ba interpellanga na kekuna ko samba ba garde soda ya libanda ba ibisenga na pesa ba $100 ba libérer yo na ki na $20 kende ti et pas senti nzambe pala la ti yo binga na nga kuna mena contrôler ka tatoué ou maman quand je suis à la maison mais il y a ta copine na leka ki wa na pesa $100 modèle na pela na ndengeni okomi pa mobile na nga na ebité okomi kuna pona ngena zolo $100 ba bimsonga bi erozi $100 ba bimisinga nabi o ba jewa na bo o sala ba Sarafiona na Sarafiona te mama to yebani to mwana musalo oyena fulo na peso makambu nazo peso to kabwana kimia ngana mobile ngai foze ya mobile na saidi na tiki osukapi na mibali ya batu na kimosinzo lelo yo wanu tikala na kado batikela o kado lelo mwana zanga kombo mboka opia kombo mboka ni po ano ya ne ngana na mobile na linga senti ana bana na ayi bisanga pe yake Karine avant na yeba yebi ka ba vida biso pa poto naza na bana bana na yemo ko mobile
yo siko papa mwana wana sa betela ta motu lisolo kenga papa mwana wana ye mwana nguta ba mwana na yeto latisa yo latisa prévenir ko tikala na cadeau aller se respecter qui peka se respecter ponga oyebi peke makambo eza oyebi mais natala ka ko comprendre RMO TVT mo si fe monsieur okendani okolimbisa te te na limbisi me baba ko limbisi yako bosa na tembi te ko limbisi yako bosa na te so na bosa ni nde mabe na okyo bosa na te me na limbisa eza so na lobabo eza po na ko fungola bato oyo baza kana yepo aza hypocrite a hypocrite ngara yake pa na ailanga ka kombo Aisha Koko Sarafiona ya Aisha Koko Sarafiona ne ko iba vérité siko ke nzoka nde yonde mwana mabe po obetande Sarafiona mosinzo heureusement Sarafiona mo sabata mundele romona Sarafiona ocha kabelo omona oke poto yo kantike yemta osela Sara olobite lokolo yemta obongisenga pe na ya to liaka na nzoka Sarafiona ozo epa mundele ne omande ba jeune fille beaucoup faka nakana Jean-Marc na chaba kabelo mleba bango so basopani la Jean-Marc ke yemta ozo la Karine Bandako yemta ozo chese ba kabelo yemta osala bwe lelo Karine ye na lox a mis $500 ba kabelo yana ba $500. Voilà, donc voilà Pito Mavungu depuis 0033 Pito Mavungu et spéciaux Jili Kitima logi ba la maman préciser clim na ngana ko fond la bino et ça ramena ko ka clim te là ko ka ndé ventilateur nga clim se na la non déjà le boki nga mazolo e kanga minga mais au contraire c'est ko zolo et ventilateur e kanga ba tu zolo nga ndé ventilateur vina Pito Mavungu bi ou mela parce que 0033 vient. Merci à Julie Kitima Logi, la maman de Prince Oringa Bani Lail Maramboluka qui yango Julie Kitima, la maman de Prince Oringa Bani Lail et ses pelicieux viennent en abokamation. Ba complexé ya ba jalouse, mon inde ba sape Jilité. O moni Jili ka voiture va salir terrasse au comme une idée au remplacer, vanda kasi total au remplacer. Lelo komo yo kasoni, o komo kanga ba Facebook pamba poni motema duku sepela moninga zui. O defrate ya moninga no yo lingi yo nde ya longo wana yo koka yo botikala na bakado siko bokoma ka soni o kontombo na mutute o ko beta tali solo te po soni tellement que amukolo met bo eza po te nani business il faut to lobra boye po muto paza na ida salango ai ba dia kete suka nge suka boye e suka mabi business ana mobali ni oyebi nde bakutana te oyebi nde ba eba nedite lelo pa sombele mutuka nde yo moni mobali ana komi kitoko pona yo o bimanina osa no nyoso mais vanda tali ke te bolingo na ngai bolingo basomba ngo te business akozongele sko zongele to business fia kisi yo pa kendo simba kisi kasi yo pe baba zongelo baba mais là no ka kir parce que kisi za kir soto bela to mela ba kir ya tongo me di pourquoi voilà ya Martin Bokangation motema ya Carmel Fortens ba para alaina na Alvin merci à Colette Ngabani merci beaucoup à papa Adonis Ngabani babi aussitôt promis aussitôt réalisé ça lui bien BCI côté babi motema Laetitia Mide qui ka bon Salim Kapesa grand tonton balobi Aimé Bidocha Zalawana oyanga Prince Numonyo le sol le colotron na kabolango la motote babi vandana parce que zarayo ngwende e bonga na yo et Karim Mokonso mo ki na suka babi fête matolo mais échec total fête matolo sengi mongo fi ali kongo o kongo bambonga ko senga mais échec total ka ba sa père à part héritier watana be musicien mo ya minene yo yebena bon batikali ko yate bato wa danger ba violo boka ka lokwa net ba choisi ba ya wili mutu mo watikali ko yate fait ça matolo ba cosité na journaliste na lokwa musicien na vivano na matolo ndak na futango na matolo siko so na sesi fait matolo so na ndoko l'on soni na ngana publiata mais na zaki perso ya choisir pire na komi pe ba fan na bo senga ya choisir merci toi pesi tete ndai mote maman Rachel a pesi bo senga merci na zaka hypocrite te nga eloko na sala na linga business na zana bongo so ki pe ke komi ke business na ke no lingate na sa so na moni business na fente te nga na bongo te bon ba sala ya matolo te esuke we bon ba ta danger ni ma ekito apa ka héritier te sauver honneur na biso bat no peto za ki on a me bat ba vie no minene pe nde ba kantie fête za eleki bongo te oh ngana déjà na bande ko lwana bi e a fête na nga anniversaire a suka oh non fête na baninga na nga na ndol bango avant fête à suka parce que 2018 non fêté mais dans un an mwana na mobile na ngana ndako donc pour Dieu que vie choisir muninga ngate tete na ya muninga ngate ba ya nani ya Willy Musheni muninga ngate o mona teke ngate fête ba kamana ba PD ba kamana ba lesbien ba kamana oh
navandaka na bango naliaka na bapeli wana nalingaka bango tomoni so Myriam olimbisaki mpo na fete na monaki te Myriam nga na problème nete ye mo abenganga la baronne bakabelanga mo $20 mo babikosaka makambo ka po totalama on a ça l'émission na sengo pardon na biti na ko comme soutien na niveau ante c'est bon olimbisa ye oh na limbisa ye mais kenge na biso ko limbisa ya ko bosana te et kenge ki aoki ozonga esu na ndako na ngate ma petite sœur la baronne impiaka moi 20 mois na beli so na nango le kaso na nango te zela mukonozwa c'est la famille poto ebi lobité mais na ndako na nga ozonga te mais na limbisa ye ye moko yebi même na ba WhatsApp la baronne crédit la baronne maman sali donc balala na bon pongi Myriam c'est la famille mais oui ça sûr ozonga ni esu na ndako na ngate pembeni na ngate mais na téléphone na nzila to mona ni to solo là donc moi la suka na bango janvier déjà à décider à janvier on présente janvier so ba fingo na 12h date démarrer aux yeux sika pour stratégie le quoi rankine zo kola se ko kola pour janvier a démarrer rabat otomi vraiment na suka te yekutu oh ça les a plus que démarrer ya ko démarrer faut pas le qu'il en combo ya ko démarrer donc et là on a cocu ko lobam on a comprendre que yande balora on a est-ce qui kokani mukili yango moko emoni o comprendre mukili moni ngana s'inventera te na lobama mbona ebiki na koku sala omoni en andolo ke ba fan ba fetelinga na ko pour vendre que ba ko fetelinga peut fêter ça l'échec total il y a 4 étapes Dengoul, échec total. Batbalina basanya mela makasi bongo nze mariage. Ça les ongi ngonzere problème. Ah, bazolo bana bango kaka pona mutema mabe et bien, ezake monde entier ba lalate anniversaire ali bosso ba monde batala on a YouTube et les cas direct na YouTube donc mambo total émission na TV direct batala yango siko YouTube bata poto batali direct ba mona meta mutema to mona na ba film na ba photo ba mona pe na télé réalité ndi na banjo sala mutema on sala pe na maboko ezate ke na bengi mutasela ngati na sala mambo unga mona bike no sala no sama makambo te na chila muteliki pona sa mambo pona libaya net fete bon no chila libaya na nani ti ba on bala na okiola kila mutute na ebi lobi na ote ti ba on bala ata bazumbongo ebele ko leko ngala sala ba sa fete propre bon ote voilà basta raminene eza kozanga koyeba innocent balume bo eza ndenge na biso ba congolais to mi yeba te yango to kumisa ba RKL po ozo yeba te muto vandi na epembe innocent balume élément innocent balume to moni yendenga bandi na aja mukena ndenge basali ba superstar na ba ndenga gagna et lelo za parmi ba tu photo féliciter et belé basana ba superstar banzela ba kuma be buchu na yo ndeto yoka na lingaki makasi na bi mobile no innocent na lingaki makasi apesa ngai sengo donc yeso na moni ka posa simbe na nzoto voilà donc omoni mais comment na siko net mwana na ndenga bandi lelo place akomi siko pono omona congolais ndoki aobenge star amke et star amke mutabina chacha président invité na mariage ya ko beta président bi que président numéro 1 ya mboka mais siko ba mise ba ibele président bité innocent da obeta congolais ko zanga oyeba biso siko total rambanda tout monde ra musika so ba bi star amke lo beso ya lo beso asimba ngende na moment na yebiso sotobina e bo sodo to ebi ko tuté la kisini meto kitakaka Lobeso, allez, on a star à mouké. Batkala na orchestre mabelelis, ba descendant mabelelis, oh lelo ba star na banga minene, soi-disant. Ba okoko sa banzembo asikate ba comme préféré, ba somba banzembo to bandela na biso ta banzembo sko bato ba beta ki on ba couvrir que venima ba mabelelis, ba star amike. On est complexe, na tante na mona buba danger aussi longtemps ma pipo, ana bon moi pona ma pipo congolais, ma pipo fin. Ma pipo yé a bois ki oui, pona nga na mona déjà ki oh nga bato fona mona fait bato na zakana ba on a liaka na bango na business fait jamais na business boye na telemisko ba yelinga zela journaliste nani na bosanya ta kombone mais ndeto fait na business be ba yela ngata msusu journaliste mo française pour outi Paris a journaliste ba que journaliste l'équipe business on a cause na complexité na niveau na terre voilà pendant nga business congolaise business makambu na bi que business ayambanga atala maka nombre de vidéos yo française journaliste maman merci respect zaku voilà Karine Golampiana yene zaki invité na solo moment to bandaka émission na katanda kuna to bandi na salon tu to na chambre et tina ndenge to ke aussi lisa to comme vraiment na suka Karine mot de la fin pour na mukula lelo mot de la fin ya nzambi ba sac na nga ba Chanel et à mon côté pour bon comme ça ya ngwana mok montre diamant enveloppe noir eza puis que j'enveloppe pas non et jeune non moi attends moi muke parce que Nicolas autres to enveloppe noir. Il y a un enveloppe noir, bah, ça n'a pas jeune quelque chose.
ezonga na kota ba sac ezonga J'avais fuga. Nicolas tu as monté na cette fuga maman bien. Tu bonne option. Oh. Ngaba ibanga isumbongo te ko iba sac te katata la montre. Ouais, boss junior mtatindi te. Oh pe akomande taka ba vie nga ba kina kini ba nani. Talanga peza zanduki. Ba vie o pe ba salinga. Ba Alex Fomosi moi ba vie le ka ba Alex Fomosi ba vie nanga le ka ba choisi matata Ange Céleste ba ya Willy Mouchene babi valeur à moi c'est à loboko ça comme mema chaussure na mutu de loko kanga no na $1,500 il faut $1,500 il y a kabelo na voilà, c'est déjà la fin donc vraiment nasuka. Merci na bato sur Ndibiso donc Angèle Ameza motema ya babu matutu donc isalio bien place aux alliés balobi faut mototo mabila ma isalio bien grâce tendance dormi vraiment nasuka pona lelo c'était la Karine Mokonzi en tout cas les propos dans cette émission ça n'engage que l'invité ngane kana micro nanga ki bolo abonza kwa na sali pe musa nanga to bandaki na salon to ko susa pe na chambre merci na Eugène babi Eugène Lutu la zagisi caméra même comme on est Eugène Eugène Musala kitoko félicitations na boss Francis babi mi ya tembo boss Francis en tout cas boss na lingi ba problème tena ka poso na yo kinga balukaka boss merci à Pamela Chekola depuis Paris et salut bien Pamela Chekola voilà merci pour la lelo vraiment to souki to kutana no mbalasima pito mavu yo et salut vraiment bien makas Tolanda, Seigneur, grâce à vie, Seigneur.